Bonjour, bonsoir, chers internautes de Feuille de la Presse TV et bienvenue dans votre émission Elengambe Touezala présentée par Niclette Tangoyen et Giovanni Nyangi. La émission à l'élo, tout ça vraiment accompagné avec une mère malobi solution à couple, on va bien solution à ma balle, il y a un problème dans le couple, la solution est soit mais vraiment ma bé à Zawa, na pour ouvrir ça nous va conseil pour na vraiment pour aider bino na o ezo za na kati ya couple na bino. Sur cette ozo yamba ma bé vraiment à l'obé la émission à se présenter à Zali Nani. Bonjour ma bé. Bonjour Niclette. Bonne santé maman. Nous sommes bien par la grâce de Dieu. Ma béa toyo qui n'a pas de belle donc ba déranger un de principe balbia mbela biso ma béa mère on peut sa solution quand il n'a pas couple mère au azo ah ça la qui biso to zala vraiment ma béa pona ni ba bé ba pecho comme wana ya solution ya ba la pesina comme wana ya solution ya ba couple parce que na pesa kapenza et ya na mituna o bango batuna Mama béa le bien pesa vraiment et ya na mituna o botuna kai chercher si je n'habite sur mon cola les autres zo le la importance à moi si na kati ya couple ma béa on me ka o décortiquer les biso sujet wana vraiment to yeba importance à moi si na kati ya couple les années yo moi si o yeba importance na yo na kati ya couple de la vraiment brancher na air de presse TV et longo na Giovanni vraiment boyo ka ba réponse au ma béa on peut sa biso na passer mes prépa Giovanni mais ka poser ba question au bozana vraiment ça. Ok, merci beaucoup na Niclette et la naturelle. Ning mami ozanga scotché branché na kati ya la presse et tozawana c'est la vidéo qui est ma question za ya biso la réponse eza moko ya mama béa en tout cas ça peut retarder surtout na mama béa vraiment eloko nini ya liboso ekusaka yo okoma na intention ya kopesa bakouple ba conseil nazwaka susi wana ya kopesa bakouple ba conseil po namoni révélé na basi oyo bakoti déjà mabala soki akoti libala mama akomi komona ke ye asuki wana donc akokisi nyonso bato bayaka koyebisanga donc mpona teyaka bango kwa tellement ke nateyaka bango mosusu na baeglise namoni baerreur révélé mibali bayaka batuninga makambo bon eseosengaka nateyaka couple bongo mama. Ok mama béa okoki koexplike biso mwasi akoki kovivre ndeni parce que oza mpe mama oza mama moboti toyebi te expliquer biso comportement ya mwasi devant mobali ekozala surtout mingi na bao baza bamarie bazolanda biso partout dans le monde. Oui mwasi na kati ya ndako ya libala il faut azala simple na sens nini ayeba korépondre mobali baréponse ya bien azala mwasi moko soumise azala mwasi moko azoyoka oyo mobali azoloba azala na eyi ya koyokela surtout mobali na ye ezala na libanda tout comme ezala na ndako azala une femme exemplaire oyo mobali soki aza ata quelque part abandi kobeta tolobi non j'ai une femme à la maison à partir ya réponse ya mwasi na bizaleli ya kitoko ya mwasi akoki kopousse mobali alanda basi mosusu na nsima te madame. Ok maman béa oyesi biso ke mwasi faut se comporter bien pour lui mobali ya bete de tout parce que se comporter ya mwasi koki kosuka na salon bien mpe koki kokota na kati ya chambre na kati ya mbeto etibala françois po ako se comporter liboso mobali na ye ntongo baopase rapport sexuel akosala ngo ndenge. Oui mwasi avant asala nano rapport sexuel na mobali na ye rapport sexuel bapreparaka yango na ntongo nazobeta c'était place wana ke rapport sexuel bapreparaka yango na ntongo olamuki na ntongo opesi mobali na yo bizu esika moko ya bien basi bayebi kaka kopesa mibali bizu na bambebo babosani tolo babosani mbunzu babosani mipende voire même na peni oyo esepelisaka bango du jour au jour mais batikalaka bongo opesi mobali bonjour na ye wana à partir ya esika okopesela mobali na yo bizu alali oh yo mwasi ya malonga ndeni loko kotelema na mbeto wana nano osalue mobali na yo te mais mobali ya voisin opesi ye babonjour eza na sens te opesi nano mobali na yo mbote opesi ye bizu na esika esepelisi yo na butu nsima oza na droit ya kobima libanda.
Ok, mes fans, vous comprenez que le comportement à moi si balobi qui est tokende mingi na besoin mino côté ba nini ba partie intime pe zali et c'est puis ça biso to ko pesa ba bisous mais telle même mission to za nazanga mo côté to za pe na concert na ngai sur naturel yé pas ko meka pe ko tuna mama be ba question so yé pas moni qui dérange akaye na part na yone zaki na part na ngai merci beaucoup. Bon, nos chers internautes, signaler que l'émission est vraiment émission sans tabou. Bana batala moteto. Tozolo ba eza vraiment émission sans tabou. Bana 18 ans matin. Bana batala moteto ba parents opposants na bota l'émission. Émission est vraiment ya ba couple. Ceux qui ont en couple était papa maman côté la moteto émission ya ba couple vraiment ya ba ya ba parents quoi. Ma be ya olobi il faut ni ya rapport sexuel et bandana tongo. Il faut couper sa mobile bisous na senti yo lobe biso ba quinoise oyebi ke bisous eza kaka ya mbebo mais yo lobi kosimba kuna epa papa na penia papa aussi sango puis ya deux fois mo bayoka pe penia ba libana bango nkela omona ngana so penia ko tsango na ngo esala nkele ba me ya kona basi wana baza mabala bayoka mibana bango nkele conseil ni ko pesa bango basi message ni opesa bango mona ngai na moni ke mo asi suki azo ko mbani nkele bolingo ati sika linga mo bani ete parce que na kati ya bolingo ngele moko te eza il faut mwasi soki alamuki na ntongo apesi mobali bizu wana osimbi ye nani na moto alibele ozosimba neti osimbi te okiti moke na peni wana opesi bizu obi chéri merci beaucoup parce que lelo okomisi nga na esika yango mobali faut koadore ye Mabe olobi merci chérie pour komisi nga na esika ngo. Il y a aussi des chéris en mabe oloba comme ça na bango ba maman na esika wana te. Chérie azana udia na ne pembeni kana esika ne pembeni ya comme ça ba kana esika na amelela bango ba kisa petit obolelo sentir. Akasi si makasi nyonso libanda. Sans koyeba ki ana mwasi na kati ya ndako. Aka oyeba mwasi donc osale ba bilo mongo ya ko sale ka quoi. Pour me comprendre que na oteko aussi c'est énergie libanda. Mama siko na kati ya ndako makamnyoso mama zaka affaire na mobile na ye asisa ka abenye mobile ne po azaka mobile o abala ke na mbongo madina. Akwa ibiso ya Niclette nanga na zo ibiso makambo e oyo ngana yebi très bien. Soki Rudiane mwana oyo neti oyo bote alekeli yo na mayele azokanga mobile na yo eyakisi te eza esalelo mwasi akosala po aconvaincre mobile na yo atake mobile akeye epa baudiana mpona nga mabe napetaka tolo na lobi azongi na ndako ifo ayoka lisusu mposa kolala nga koleka 4 fois koleka mobile mosusu libanda koleka mwasi mosusu libanda poto parce que je regrette beaucoup ya komona mobile akeye asilisi makasi yango na to yo otikali ye toza wana nazoloba boye pourquoi ye basi mosusu ya mbala batikelaka mibali na bango bamakasi wana ya kobimela na to ezala Mama be lokolo bikwa ni parce wana eza question mama be ya tuni ona nini bino oyo boza ba mari botikela biso makasi wana po ba papa ba ya Holanda biso posa otisi da makasi wana na tongo na ndimiti ke père otasuna makasi ya Holanda biso mabe ya aucholo bango mabe ya eza na ba papa musu baza bango pe impuissant baza bango impuissant a komisa mama te ta mama dégoûté déjà papa alabi papa baza bango impuissant ba mama ba dégoûté na bango mère père qui ya to sala ni ata obo ata na sali na donc elode esa ne sa moto mona mère sala na lenge mo bo neti alingi te demain ça devoir na e au sala ka akukisango Niclette wana na boya mwasi ndenge tobombaka mwana na 9 mois na libumu kosibisa ye na bomo epe en bonne forme ndenge mwasi pe akokobongisa libala na ye mama na ngai okobongisa libala na sens nini kaka biloko yo okolambela mobali na wana impuissance sexuelle ekosila soki omoni ke mobali na aza na baje wana ya mwa peni wana ezolemba zwaka boisson sucré moko boye wana azolobake soki moto aza na nimero na nga akobenga nakopesa ngo na suka mpe ata na se ya émission na chaîne wana nimero na pe mama eza na place moko ya koyoka biloko ya bongo wana eza raison te akozwa boisson sucré azwi jaune d'œuf ya mboka mibale azwi Nestlé azwi na boisson sucré wana abeti pate wana ameli
naza siri te ke mobali soki alingi azongela kozongi anu kaka na minute wana na mbeto peteli ye mpenza asike wana eza malini ameli yango obani kokarese dans 20 minutes okosentir ndenge koro ekosala yo makambo kora esala makambo ya bien lokola biloko boyoki babeya lakisi bino na bakisi balobi ya bonu pa hier soki eza kaka na heure de presse tv na bolanda biso poza toujours côté na chaîne na biso ya bien mabeya mpona basi oyo bayeba kosukola te na sete na bango mona salite mobali soki akoti bo apenetre bolomoni adégoute mama lakisa bamama basukola ndeni mpo ere mobali akota boya oyoka yo sikre basukola lolenge nini mabeya. Oui, merci beaucoup Marie-Claire. Moi nanga nazoloba basi bokotala nde kobolanda ngadi mwasi mai bakoseteke zwa kisi oyo ezwa oyo obaka eza nango lokuta mwasi toka mai na kantine plein oyo ya musika eza na facilité ya mai ebima likolo ezala mwa ebele zwa mai zwa tai ya kokotisa mosapinasi ya basi okotisi obimiso sokoli okotisi obimiso sokoli soki osali bongo osokoli kuna ti okoyoka ntango vagin ekomi propre yango moko ekangamaka kobanda kuna ti suka wana oyebi te beke na osokoli epuis mwasi soki asokoli nzoto na ya mwasi ayebi ke nalingi nakende na mama tika likambo eyeninga na kamoke nini mama likambo moko nalingi naloba mama Niclette nanga okomona journaliste nanga izela na eselisi mwasi akei asokoli nzoto na ya mwasi sima akoti na wese asumbi sima akei kolala na mbeto okoyebisanga nini mobala koyoka nyai te mama salelo te mama il faut koteya bango vraimen na plan wana mpo basi ebele bayeba kosukola te basi ebele akota ne kaka boye na sho azwima misopeli na mbeto abosani ke kote esalaki azala mwasi fo banika yango bakotisa bibien anika ane te mabe alobela vraimen alakisa ndeni yaki osukola avant apase rapport soit aprotéger nini aentretenir nini nzoto na ye bomwasi mpona ngai namoni ke mwasi akobandana na kosukola nzoto na kokota wese akuti kosuba nsima akei kosukola mai ntango akosukola na nzela ya basi na esika nyeye ebimaka asilisi apangusi nzoto na bien asokoli nzoto na savon ebele mama akei apangusi nzoto na suka avambata na mbeto azwi fixe moko boye ya pembe apakoli moke na nzela ya nyei wana po elumbaka solo to ete na mama ya fixe kaka ya pembe po tosala bango publicité te awa ntango bakobenga biso bako nde tokolingai moko ndenge koyebiseke somba fixe interne azwi apakoli na nzela wana ya liboso te na nsima esika nyei ebimela ntango akopakola bongo azwi poudre abandeli na mapeka na kingo kote sheri akenda kopesa bizu na si ya mabele mama basi ya Kinshasa basi lokola mwasi nyonso akomi soki asokoli esili akanga bamesho bakangaka esali 3 mois na mutu ti akolumba solo mama vraiment akipaka te kozwa vix moko boye kozwa kosangisa ngo na pomade moko boye kopakolela si ya suki na ye soki asokoli yango aseshe yango kopakola na si ya suki na ye wana po ebimisa solo te ezala bakabelu papa mama kabelu wana eza suki ya bato te soki akanya mwa 4 mois mai ekotela kisili ekotelaka wana okomi na mbeto otandi dra ya pembe ale lokotaka basili na tongo mama olobi dra ya pembe basi ya mikolo batanda na bango su dra ya pembe te mpo bakoka konika yango te bakomosomba badra ya chokolat badra ya rouge badra ya noir mama na vie ya mbeto vi conjugale nandimi te ke yo mwasi ya malonga yo mwasi nazoyebisa yo mwasi ya malonga okosala biloko ya salite bongo te nazosenga yo na bolingo mpo naza mama nazosenga na bolingo nyonso mwasi ya ndako ya libala avivaka na badra moko mibale te lelo oyo na bawenze batiaka badra ti ya ba 2000 francs osombi dra ezala 7 po mikolo nzambe asali eza 7 mama Niclette na badra wana eza na dra ya kolalela ekeseni na ya dra ya kotanda oyo okolalela
elizozela te esala 2 jours na mbeto olaleli na butu na tongo olongoli yango ebwakami na mai na basavon détergent osokoli otie na singa ekauki orepasse leta ozolongola oyo obwaki na mai ozwi sikoyo oyo mosusu ya bafleur eza to mengeri te aza mwana moke te bebe na yo bamisusu bakoma na nini omona dra ya nani ya dessin animé oyo boye omoni parent na dra ya dessin animé batandi na mbeti na bango nayebi te bakenda kotala dessin animé likolo ya mbeti to ndenge non dra ya mwasi ya libala ifo mwa fleur moko ya bien soit bazoli basali cœur esalaka basebon mais dra wana tanda yango mama na ngai mokolo prochainement nakolakisa bina nde batandaka dra tanda yango na swe nyonso ke nazotandela nde mobali na ngai naobongisa terrain na ngai wana terrain na ngai nakotanda yango presse te mpo nakende kovanda libanda natonga ifo nazwa temps ya kobongisa betu na ngai na kati ya chambre badra ezali oyo mwasi akokotanda na mbetu na ye ya kalite ya prix nyonso me ebongi ka ye esaleli nde mwasi ifo ayeba kotanda quel dra na mbetu bon lokola nayebisa bino ke nazanga moko te na plateau oyo boye toza na Giovanni Nyangi oyo apose mpe mabe ya baquestion oyo etikali. Ok mama Bea toyoki olobi ke badra ezali mwasi akoki kotandela mobali na ye na mbetu quelle sorte ya badra mpo mobali na azala satisfait. Merci mama na ngai dra oyo mwasi akoki kotanda na mbetu na ye mwasi ayebi très bien ke lelo naza na barègle tobandina na salite lelo na makile ezotanga ngai akozwa dra oyo esengeli kotanda ekota bamwa fleur ebele ya rouge eza pembe mais ekoti bamwa fleur ebele ya rouge atandi ntango mobali avakende atali wabi lelo maki eza te mwasi na ngai aza na règle mwasi soki ayebi ke lelo na tongo lelo na tolamuki na tongo na butu ngai mobali mpenza ifo abetanga biloko ya ntango na biso okozwa dra moko ya pembe ou bien ya rose ou bien dra moko ya bafleuri ekoti rose na mwa rouge moke otandi ntango otandi dra wana ozwi mwa fleur moko boye bachinois bafacilité biso tasi batekaka bafleur wana ozwi mwa fleur moko ya rose après avoir kotanda mbeto na bien kotia royi na mbeto te kaka mbeto yango moko ozwi mwa fleur na wana oklise likolo ya mbeto soit na songe ça dépend ndengo bino mwasi esthétique otia yango na mbeto soit na ebandeli soit na katikati ya mbeto ntango oklase eloko wana mobali akososola lelo ifo na bongolo nasala betise libanda te mpo lelo ngai na ngai bakokamola ngai akokamola. Ok mama Bea fo mobali na kati ya chambre to e baza na relation sexuelle na mwasi na koki kobeta mwasi combien de coups mwasi azala satisfait. Ngai nakoki koloba ke mobali aza dispose mpona mwasi na ye mobali akoki kosali kolala mwasi na ye donc kosala rapport sexuel na mwasi na ye mpo acertifier mwasi na ye abima libanda te soki babandi premier coup c'est bon deuxième coup c'est bon troisième coup c'est bon 4 voire même 5 équipé te selon couple wana ndenge bamesani mais soki omoni ke mobali no aza na mwasi no aza na posa na posa esilaka te ezalaka nango me ya mpenza ke oza dans les besoins emonanaka soki mobali ayebi mwasi ayebi très bien ke lelo oyo mobali na ngai fo abeta nayebande nde oyebisanga mobali noka chéri menano eloko amalili wana obetenge pate wana lelo ka 3 fois mobali na conscience nayebi ke ngai lelo nazosala mouvement na nga pendant 3 coups zoka mama mais soki esali ke okomi kosurprendre moto na mbeto non aza machine te eza eloko eutaka na moto ifo préparer mobali no avant makambo wana esalaka. Ok mama Bea tokomi vraiment kochite na émission na biso j'espère que bato ebele vraiment bazalaki branché bafemme basi ya mabala bayoki tolia kitoko oyo opesi bango mais à la prochaine tokomeka mpe kosolola ndenge nini mwasi mpe yakoki kozwa charge ya kobalula to mpe kosimba mobali na kati ya mbeto mais tellement nga mpe nabandaki émission te moto abandaki ini kati na sing naturel nakozongisa micro epa na ye nde akopesa maloba suka epa ya mama Bea merci. lokola kaka Giovanni alobi mabe ya vraiment basi ya mabala ebele batali mpe balandi émission oyo boye
mabe en tant que maman oyo afandi na libala ayebi ba réalité ya mabala ba réalité ya conseil nini opesa ba oyo baza vraiment na mikakatano na ba couple na bango oyo baza na mikakatano na ba couple na bango nazoyebisa bandeko na nga basi wana bandeko na nga propre bayeba kotosa mobali yo biso moko nde tokimisaka mibali bana mobali alingi alalo asala no rapport sexuel 3 fois abeti yo ka mobali makolo elembi te nalembi te olembi nini oyebaka libala te kolemba te ndeko na nga nazoyebisa otala nga ate 10 fois lemba te okosi artifaire mobali na yo soki oyoki ke te tokomi na 4 fois okoyebisa chéri na tongo tikana pe mananana mpona peso bilei na tongo yo yebi musuni wana kolia yango na ba 4 heures okoyoka ta ya cheval te elenge ya 4 heures elenge ya 4 heures soso azolela bandeke bazoyembela nzambe yo na kati ya kibomoto na bomoto ezalaka elengi makasi manikela mwasi ifo ayoka mobali na ye ifo asala kende akei zonga azonga c'est ça une femme yebaki mpe kosokola eloko wana yeba mpe koyamba yango eloko na eloko na kombo nango eza émission sans tabou yeba mpe kosokola vagin très bien yeba mpe koshérir nani peni na ye kitoko wana mosuni ya kopesa valeur te soki ozosimba peni wana yo moko o mobali nanga kasi okaka zuwa ndenge nini parce que olingi yango te ofisisaka yango te prochainement tokosolola comprends bien te en fait tipo tosalala biso bazuwa wana koto tolengela eloko yango nde esosenga kolengela peni ya mobali mama nanga sozolengela yango te tu n'es pas une femme mwasi lengela peni wana nakisa mobali te tu es à moi seul siko bazosisi elibanda azwa atia ata na mbebo boye atabi ngele siko bapesi ujana moko boye po biso bamazembe eza pasi mabe yalobi bango bamazembe eza pasi balobi mazembe eza équipement ya ntongo biso baudiana taka tona ta ya baudiana bana kana sucre kwa bino bamazembe fo boyeba koentretenir bord na bino po biso baudiana tolanda mpe baoyo ya génération na biso tokomi na suka émission na biso mabe ya mot de la fin na yo ainsi que numéro na yo vraiment mpona bato baza na posa na yo bazwa yo na numéro oui moto nyonso aza na posa aluzwa makambo ya bien awa tolobi me tosilisi te mais soki obengi ngai okozwa nyonso eza na 082 725 699 à la fin botie code ya mboge to na Congo plus 243 82 725 699 à la fin. Merci vraiment Mabé pour répondre à l'invitation à Biso. De comme na suka émission na Biso balobi lelo libanga ezate. Libanga ezate, mais je tiens à remercier mon équipe technique bon na ma caméra Nazaraki vraiment na Jonathan Mwamba ainsi que Clovis Benedi. Je salue la famille Benedi, la famille Mbwangu, la famille Nyangi. La famille nyonso ainsi que mon papa Chéri la vie Anderson Bossé mi mobali ya pembe na passé puis maloba et pas Giovanni moi ma panga de dédicace en peu na yeko désannoncer émission na biso. Merci beaucoup à ma fan nyonso ya Aide de la Presse. Merci aussi na papa Jérôme na kata makala. Merci aussi na papa Anderson Bossemi. Beaucoup aussi qu'on s'abonner, beaucoup ça n'a jamais déçu. Ngai na bino tokutana la prochaine. Merci beaucoup na aussi ma maloba et pas la signature. Babi Arnaud Touka, mes petites salutations à toi vraiment depuis Istanbul. Vous avez belé, Trésor Mahamba, c'est truc Mahamba, famille Mahamba, bino nyos na pesi bino merci vraiment. Naïbsi bino karabo sabone. Ba on nyos balinga la surnaturel mabe à Giovanni Nyangi en tout cas chaîne ezaka moko Bo s'abonner, si vous avez l'émission au bout. Donc continuer l'émission pour la condition moko. Si vous bengi mabe ya, de to continuer l'émission babilengi ya boy babi nulle part ailleurs car on a aide de presse qui finit makambo, aide de presse vraiment de makambo. Par le biso pour moi biso na espace ma ya bien boy to ko boy vraiment to vraiment na espace qui makumbu, jamais de bye.